Bonjour, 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 les amoureux de Irène Massiendo de Kiti Viba, bonjour. Bonjour, bonjour, bonne bino bolamu ki bien. Maman Irène na bino ye. Bino bolamu ki bien. Biso to la mou ki bien par la grâce de Dieu. Nous avons battu les petits soufflets de vie. Est-ce que vous avez quand même bien? Volume, ça va. Image, vous m'y tout, ça te pône en mon anté, toi, tongo, tongo. Nous sommes Monica Bazambo, oui, bah Jérusalem, Nicolas et Apunda, et sur côté qui le colle à mon compte. C'est qui n'a pas de rien à quatre. Voilà. Bah mourir, n'a pas mourir, Zignon, son bonjour, bonsoir. Nous en ballons la pambola bino, on dévora mon compte. Chaque échec et maman Blanche, maou, bonsoir. Bonjour, pardon. Et je vais observer nos bonsoirs. T'as vu ta imane, papa, 13h chou. Bah bonjour. Nous sommes Monica Anzelo. Vous comprenez que Jérusalem, Nicolo et Apunda, ils sont à côté de l'école mon condi, c'est que déjà, nous avons un millier d'eau. Bonjour, bande connaissance, vous rendez maman Irène, nous avons la pambola. Bino, tant en malamou, parce que tout ça, 8 heures, tout ce qui est la mouka, nous avons un koumou, tout ce qui est la koufi, et appelé la mingi, la mouki, tout ce qui est de l'autre côté, mingi, et vous appelez la koma, mais nous avons un peu de grâce. Comment attend les locaux pour ça souffle de vie, pour ça ma casse ya kokita na mbetu, ko kende boye to lobika nzamba lola za le kumu ko tozaka bat. Lokwa tozaka bat to mona ka to lala to la mukana tongo, no ke musa non sa ba course sel ba programme. Mais to bosse en ke loko moko poto la muka. Eza ma wana nzambe. Bande ko bonanda mama ira nzamba lola pambola bino pour la patience la fidélité. Merci na ba mourir na ba mourir zinyonso. Parce que tous attendent auto mais kakuso la maman qui bande ko bolanda qui maman irani lobby na sala qui life moko yende ko na biso mobile na kombo ya Baudry azay ko luka moi si na tinda qui na poto ya kubota na kombo ya Emmy moi swana azana France bande ko na lobela qui moi swana parce que auta qui Angola na lobela qui émission abike bango bango solo oyo que ce qui moi c'est auta Angola mobile tinda na poto ya kubota basi ba fille yango ba sala ka ba bêtise na comprendre kate. Le col à outre qui est en baki bango, les autres batambola en akisano la bande de colonna maman irène à la lite. Moutonam gâte dona tongo. Est-ce que vous avez le temps de commenter? Bangole ba sommet maman irène. Ma fingo wapi. Bangolez wa bato abouenzoka. Nakanta bino bozara ba malam. La mona bino bilongi lemba lemba bazanite à malam. Nzora bozane sauvage. Ah bata rouchka. Maman, ba simbi maman Irène ko fingo wapi ba commentaire Irène yondumba ndumba ba finginga ba finga buto magabi mais vous comprenez bête le promarcité maman Irène a bête ka masolo ndengwana attends la bête ma so que fima uti konga se kindumba na lobaka uti konga se kindumba na mona ka kotoba konga le ba ko finga ngati parce que ezaye muto asali yango n'est pas dit que butu nyonso asali yango to me ka pe ko comprendre. Tome kako comprendre le lendemain mon cosécaté maman ba finga na butuana mon coute selenga voice bozin que c'est bien malobalobaki a celle que voice mon kati na portugais et sera le bi malamu ozila bozin attention dans amour avec c'est bien et sera le bi malamu sera le bi mabe ye kam to ye ba bozin non tamsun doit bi portugais ko expliquer nga sur le bi ni coséka mais est-ce que là on est bande konanga bangolaise bomi tumisa até. Ama irana beta masolo bongeza ke beta le pro max sko ngane sko bien nga to finga ma finge so nga suti e bien nga siko yangwana nga to fingi nga ko finga ma finga nga e so ka suti tela na finga ma mingi na vi benjir nyo so mo kisi ba finga nga ngo ya sika pa nga za rate ndumba e petit problème nga so finga ndumbelo ko pesinga sko teti na dingina ningi sa fesse. Nga so bina nga ndumbo pesinga liboma po ya tsoto nga so bake nana biloka ba ndumba na nzoto donc e deranja nga te boyo kana odio ande kwa lo beni ngeza mki boyo kana a finale congolaise o pense ke o mangola na mama ire boyo ke lax ni nango alo bi ni nango boyo kanga no bien bozela alo bi mabeto malam bozela a finale nale congolaise eu pensei que o mangolana mama Irene ma paciência na sakuba expliquei ba lobini bo bengena nga Olga Mokonza ka belo bo ya elaxinine boutique dona fina loba elaxinine lobi mabeto malamu.
boko melanga ko mama moka benginga lobi na but na bika allo monte kenya to te de enwe no don gun me ngende hende ngende ngabi eh mama nazo yo kote allo bia lobe ozo yo koko sa lo ba portugais allo bel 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 ndumba moi cha ralinga be yo kanye a community de mar commentaire ngabi de la super allergie roane ngabi yo kanye mama bangole basiliki siko bangole mama natasha sima o mekano kokoma allo ben ni nyango ko se katenel gilove ozaka mabata bomanga utuma finga mondi nange bela bambulo na sai na YouTube sai na YouTube na botay mwana mbese banda class na umel na sel bambule be na YouTube na finga mama si na mesa na nanga ba mure na ba murezi allo bini nyo nde konanga ba te ba feliz na vida beaucoup manan allo bini bangole mama nga lo be nebe mala mutuma bi kolanda bangote gida nanga moda moteki monene na kata France olingo somba biloko kitoko. Il y a un combo na plus bien original contacté dans un numéro de Guida. Guida beaucoup manana lobini. Voilà, bande konanga bangolais na opesa bino message. Toza la famille. Moka benga lobe mama irani yo moko za vraiment angolaise 100%. Oui na boité. Naza la congolaise, naza la angolaise, naza congolais Brazzaville, na ka mutu. Lokwa na mutu na za na pèlerin vouloir pas na kufanga na kipana bikolo anate. Mais bon comprendre maman irani naza ne beteli pro max, ne sabine beteli ndezo boma bango. Baba na djiba bébé. Combien de fois na beta ma soba fille Kinshasa, na nyati bango pena ko nyata na mona côté congolais finanga te, pour bi ke oui maman irani osa musana eh, azwa ki dossier fa lobi la bongo. Et combien na tour na bina fingi pe binoté. Na bi ke na remarquer pour ma solo basi ba utangola ba kobota na poto échanger te ba bizarre kaka na beta masolo na mbala ebele po ani balo bana binote motika intimidation toke ka bongo bon ba mure na ba mure zelo nene ebise bino sikoyo mama wanande na komi emi azangolaise abenga kinga lobby liboso na singa no merci na ba mure zignon sur mama Irene Masiando ki po na musala bo sala. Tant qu'on a aussi la life, ils ont à moi Simoko, bavanda qui n'est ici qu'à mon corps en France, na Nantes, Nantes comme ma ville, on bavanda ici qu'à mon na Nantes, faut na que vérité ce qu'on dit, na vu ma source, na source, azoa qui life, n'anga ka kande non ça tine la Congo émi ouana parce que ayebi émi bien, fille au Tobago au Tangola qui na zemi, tant fille ouana azoa life, il paraît le bien à côté qui mène à souka. Tant que tu as dit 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 que tu as yoka makambo awa fi yango amonani abengi tazi azawana lin azo yoka ndenge makambo leka kilubi moi sango abengi nga emi a se présenté mama Irene ngai emi obeti li solo o lobi na bimena mbala bato ngam ah mama emi boni o bien ngabi ah ngam tabenga kinga pese soza lin de ko Bodrick papa ya mwana na o Bodrick azalo kuta ba murebo yoka réponse Bodrick azalo kuta ngabi abon dans life na sali na kosi o te mama Irene marambo mingi za nkate azalo kuta alobi na mona mona ta kosi na tindelaka leki e moi si ya leki na Bodrick azan leki na mobile na Angola moi si ya leki na ton bébé na kokisa ki 2 mois na tindelaka e photo ya bébé pour na sola bien na leki ya moi si na e a ebisa nga pe kala ki sa Bodrick photo ya bébé ngabi ok donc c'est à mon nom ngabi na mona bébé ta kosi à mona photo bébé ta ngazaka na be mo ngabi bongo siko e mbali mtatinda ki na poto bo benga emi poto so mama ya ni folongo la life ngabi ko longa ndeno longo la te onga na zangolaise ngabi e lobelo te ona nde ko na yo ngabi te toke bongo te longo la life ngabi te mama ngai nde na zabo e ko na ngape e bana te mo sina ko ma pe na bi na muluba soze la ngana nga kinde ko na longo la life onga na buki li ben na ngana zuite en koloba se 45 minutes na longo la te to so lo ka ba mama yo nde pe sa droit de réponse non sa lango gratuit non se ngwa ta différente non sa lango lobi na tongo se mo ezali koto yo kande na loba parce na kosi kote en life koma ki mama Irene ozo kosa nga so mo na betel so na kosi makambo ko hésiter te la nanga te ba komate ba ndako take nga Irene kosi kosi loba wana droit po mutu mo alinga te ba kosi le makambo na mukilo alobi mama Irene nga na blokai parce ka koma ki ko finga finganga nga bi ba ndako bo ndako ko finga mamba sete na telephone nga akome kwa mbete nga ngwa na bloka ki nga bi mama bo mo bala tinjo na poto poto osola na opese bino ka réponse a emi pa olanda pe di solo abi mna esenga bo mo bala tinjo ko na poto ya ko bota mama e koma na niveau bloqué su na ndeni o komeko finga finga biso ndako fingela yo nini
Oh, on doit finir par bêtise, mais compréhension. Dengue pour bien émission, que nga na zemi akosi nae, naza na nga na zemi mami balete, na boka na césarienne, na commandé moi mune naza ba poa. Muto ebisi ka mona nga naza na zemi, eza déjà le kuta, naza na nga na zemi te, naza ka na mwana zemi na uta na Angola. Nga bi ok, bon ce qu'on nga lobi ke ser wana, moi sa pi vienne bakabwa na vie liko na yo. Est-ce que akosi, pour si j'aime ces ek bi mana mobali ya na mona pi vie ya boudri, ya wana yo emi na bodi na bodri se bodri bozo na ba problème o te mama irani couple na ezaka na ba problème nango banda kala ba murebo landa koto bien na ba murezi na tunye mama oza congolaise to za angolaise pour même elobeli na yo poto ye banaka ce congolais brazzaville zo balingala ce qui congolais kinshasa balingala ce qui congolais ya ce qui angolais zo balingala mais congolais kinshasa balingala même abota mana village bande konanga e ozaka lingala mais accent e keseni ndeko na biso emi kosola nanga azana portugais e belé lingala mukie et puis lingala na e kaka ya bata bon ta bon zia irani ta bon azo balingala mais na bata bon na kati bata bon ezo lika mingi na ebisi mama yo zo fingi sisanga na so na beti. Mais quand on peut expliquer un psycho, mais quand on peut expliquer un bien, si on a un mobile, on a un couple, on a un problème, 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 on a tika na position tanga ozo ngana ipseke puko sali nga boinga za nzema munene nataka ba okotana mwa sinimba la mwa otufungo la porte ba amba lo baka muta poste muto asonaka eza lo kuta parce que poste ya kotika biloko dimanche te ndenge pe mama nga lo baki ka kene ko sala ba course na nani na Château Rouge bo ezala ka pe dimanche eza na ngote ke ezaki mardi to mege dimanche pa farte pe dimanche ali karanete ba amba baka muta poste muta sonaka kotwana ba sale la ranga montage nga bi mama siko onga monika ba zemi ba fatigue mama ira noza mwasi na lalanga na ngabolumbu na teka ye mwasa nga na yaka pa na vendredi funa zo nga dimanche eza pe jour fallait na zo nga bande ko lingane suna ya kamanda kuna ete ya nga piège ki nga sera ngo bakabwana mbene bazan pa na banda kala pa kulanga buzo ba tenga mi mama ko tango lala ki na moyi mulungo za ki na zemo lala ki bolumbu na nda kwa ba o sekretu ya mose ki sa tatane ko tina katsa nzoto na yo bande ko nanga nabi emi oza mwana muketo za mukulu ona za 33 anga biaya aji mwana Yesu masia nenga sala musana mukili selon bible o mukulu makasi ko mwana mwana 33 na zema se dvelo ko moy kotie na nzoto na yebite faza na nzoi muta kotie na nzoto poso ke zake loka mutu e ko za la passe emi ko to to sola bien libala se on ne fo ba piège ki o ba piège ka nganga parce que ba piège ki o se ona ndimi mobale na bimana yo ye ko kango poka libala ne kufa so monte ke zo ke ndepe na bien te o te mama yen ko compliqué tenga na zwe bisoka kabongo bazaka na ba problème na bango depuis kala na coupe na bango mwa sana za ko lukaka ndengo ya kobomela libala na ye ndebo lobi na za pena vionga pena viango tozaka na biso soute vianga koma ko vivre na fille moko ya camerounaise bolanda di solo bien ndenge emi a ebisinga ngala papa bien venango tozaka soute akoma ko vivre na fille moko za na ye camerounaise ngali a mama me ngasi ko na tele mi côté ya body ndanga bika za na body bo sama o body moko za ta saka na odio moko tango mama na ko ba ngabiso asala ko ezaka piège tant on a camarade bazo tomboka njoka camarade na bande ko enregistrer ndé pas le bête ka téléphone nda ko akosi muta bande ko enregistrer ezali camarade ngabi OK ma songe ezali tondimi mena nyoso wana yo na papa wana bobima bobima oh tobima temba la moko wana kanga zara na zemi na lala kasko mulungele kake zeka batande ti ba mwa okato zali seri na yaka moto na nongola bilamba na lala ka bolumbu mba mona take loko papa ne koti na nzoto na ngabi mama bongo na ndako batoke kola ya bolumbu olala kinde ti wapi po mo so ba kanga bino na mbetu na ye ba ndeko bolanda la ifalo bi bien batandi esu ya pembe selon ma audio ndenge mo sa so expliquer baudré. Oh te, nana yaki na chambre bana, akosi, na chambre na bango tenga bi mama, eza na chambre bana, eza na chambre na bango. Nanda kwa batola la bolumbu yona zemi, bongo bana neba mona bolumbu non, eza pe kaka malamu te. Nanyo swala bande konga na salika musala. Emi abenga kilobi pwa kontredi mobali mobali azana, fo tia kosele makambo. Meka mem, andimi.
ke alalaka abo bolumbu ayokaka mulunge zaki nazini bote biso ndo kono lata bilambati asutu kaka boloka papa na nzoto nae na ebite bandeko na ngana ndenge zeme koma ngomba lokwa ya Golgotha po muta salo makabona fo zo sala mama kolo moi geste bozaba sibobota na ngomba Golgotha ekoma rapo zeme koma munene fo lukilo moi strategie moko boy mais yesutu kaka mbamoko ekoti moi se mukolo asutu kaka mbamoko ekoti koto na binombo meka ko réfléchir na suki na ngawana emi a prononcé à droit des réponses. Droit des réponses à Emi, Yangoyo. Bodripe ayokaki, na souka na loko la mama. Nga na pe sa raconseil. Na ebisi Emi. Pona ko evite. Wana message na ebisi Emi. Makambo eko mamunene. Parce que na réseaux sociaux, na zanga moti. Tozana ba concert na nga ba beta ramasolo. Ese de pa na mazakolo matière. Mobali no pa nenga tala nga tala rapé ese. Nenga tala nga tala rapé kère sensible. Nenga tala nga tala rapé sous les baobas. Atala rapé Dikina. Atala rapé la marena. Atala rapé Pingila. Atala rapé toza ebele tobeta masolo. Ndenga beti solo pananga. Soka mono réagirte. Ako tanta ke souta pa ese de pa na mape a beta. Po eza moussa amso to sala rabiso to benga rabino te bino nemboluka rabiso po biso to beta masolo. Ako ke ne pe pa kère sensible beta po mama iranisa beta ki azo zomu. Ah ok, ne coûte ça que pas nos des choses sous grave. Ah ok, sous pas nos des choses, nos abana, bêtez sur des choses de na. Pour moi, c'est on a bêtez sur pas meilleur azomon en a tes maman. Tant au côté la bas miniature et aux ala Sony. Conseil en a opé sur loco la au monani, loco la maman. Conseil et ala gratuit. Emi, ce rozo landanga, ce qui n'a changé maloba. Comment en commentaire, ça la voice plus bien que maman irène à Koselinga, ma kambu na life à tongo. Naza on a prête pour na yoka, n'a coûte qu'au finga et le bilangé l'oté. L'obi to sola. No bien ko insister nga longo la life nga lobi life lobi nde na longo la ngote wana eza vraiment impossible na longo la ngote droit de réponse non de écoute fo na za clair problème eza emi na pese que conseil lobi ozolandanga mande ko ya nat ba yebio batindla ki yo li solo emi na loba ki na bien pona ko éviter mabe eya luka obenga bodri na ngola bosolola ata olingi lisusu te mais ebake ozana mwana na ye yo lingi bodri te ma ozana raison oboli bodri to bodri bande ko finga fingo na bala na ba audio bodri bande ko fingo na audio ndenga expliquer nga obande ko yambete tango bakanga ki ozobi mana mobala ferme ya bato pire vienne yango bande ko yambete yango kanda ne succès mtanda otino ba message ya mabe na audio eza réaction ya mobali nyo sto mwa sinyo son sera sa pomme na mobali so mbala boko yambete ko mala niveau aussi ko tindi ba audio ça arrive aza muto mais aza papa mwana olimbisa luka benga de façon que bobongisa ngo bino mibali pour ce que réagir té et luka aluka bande ko musuba sala masolo osambwa po ngada yana na ba photo no emi c'est net na miniature na otia po sala nga elote on comprend awanga okoloke ngate po nazala ngola té na allemand no koloke ngaité a rouge ke zala té na té sono lo bango bien bangolé rouge ka ko koloke yo kama kamona ko kinapé na portugais ko koloke ya ngwana na yebiti bo ke non ka bonga ba portugais no bimisa bo la pa bangolé ku mo saoudi tansan ta bon tansan ta bon modèle na lingé la rabino se boye ba ki mbé bo finga mama yéni té bo aka batu et luka makambuye yo. En tout cas, na pesa emi conseil na lobi ke a luka batia na se ba solola pona ko éviter makambu ekoma minene. Alobaki abenga grande serne a solana bodri ya na pesa kuna na ngola. OK, emi sokay conseil na suka ça va, mais insister ki ngala longola vidéo. Nga pena baki vidéo na nga na longola te mes droits de réponse non na tongo pona ko expliquer batu na ko expliquer. Mais bino moko bolandi bodri azana mabe na ye. Baluba kosi makam to accepter mais et bien lobi alalaka sexe papa na est retrouvé dans zoto na mobile moto linga mo sina la sexe ta vienne se retrouvé dans zoto au silica quelque part ba mama to comprenant pe kanda ba papa mibali ba kabate surtout li kamba zoto so mobile atika mo sa ki ndumba se ka lingete vrai jo alinga ko to mo sina muta touché ko to te ba zaka sensible na ko sa binote na baki biso to limbi sa mbeni mibali ba limbi sa rabiso te combien de mibali ba bien banda ba bota na basi mususu basi ba limbi sa bango na lobake loko mingi mais moi si so ke ko bota di banda mobala olingi saute pona ko biso ke ba mibali ba kabake loko wana te mobali vo makabelo mbongo makaba mère te o mère a palin.
Mère à Salongo. Hey, hey. Maman, babi, oh, nous sommes touristiques. Et nous sommes au Kabakabate. Nous sommes les plus chers. Nous sommes touristiques. Et bébé, avant, nous sommes à Kabate. Nous sommes à Kabate. Nous sommes à logique. Nous sommes à Kabate. Nous sommes à Kabate. Nous sommes à voilà. Merci beaucoup, Bamoure. La Bamoure, nous sommes à Kabate. Nous sommes à Kabate. Pour la patience, la fidélité, la confiance. Et ça, nous sommes à Maman Irène. Maman Luzico, la Bible, likez la vidéo. Balobi porte parole à quoi ici vidéo et colongo te merci Natazi Vita Imane papa trésor choumo konza lobi loi eza loi c'est que etika la bongo respect na porte parole à maele to kende bongo ba mure na ba mureze yolande boma nzamba lola apambola bino mama luziko la lobi courage bon boulot oui mama bibiche mama maungu blanche merci beaucoup bibiche mwa nzambi en direct de 001 bonia sandrine lenganzo mama leki de moi même Cynthia Mbongo salam Moussala. Mami Matumona, ba bisou. Patience et Masakuba, merci beaucoup à l'obi bon boulot. En tout cas, merci beaucoup. Nous avons mis à Pambola, bino bo like, bo partager vidéo. Tokutani Mbalasima, soki moi la motazo, n'gite Sandra Kapaya, Kapaya, ba Sandra, ba l'obi ou mea na tongo, salibiso bien ma kas na présence à Guida Nanga Moda, na Katia France. Tokutani Mbalasima, caprice dédié. Caprice dédié. Nous avons mis à la Pambola, bino qui toque. Tokutani Mbalasima, balobi qui toque maman Colette à Côte d'Ivoire. Merci beaucoup. Bamoure na bamoure zignon son colo. Ma copine, mamie, balobi et kenara bongo. Balobi, dinana la douce, dinana la douce, dinana la douce de moi-même. Dinana, ou mela moi ça mata mata ba vient belé moi si qui toque. Dinana la douce, star à Congo. Eh, na kenara no bon dinana. Pese la rama bisou na copine, na bisou Naomi et Ale Abel, na katia louton de long jambe li passe dinana bo umela ba chéri na linga bino mingi nzamba pambola bino tokutani mbala sima soki mwana motazongite la na lobi bisou bye bye.